Mokolo ya mardi le 29 novembre 2022 na ndako ya misala ya engumba ya Kongo Central, mwana mboka Dr Guy Badu ayambaki bandeko ya société Tour de Sol Agri, bandeko oyo bazali mingi na maye matali bilanga pe bilona. Na boyebi bazwaki na mikili esusu mpo na boyebi mabele ya Congo. Ezalaki na liboso ya mwana mboka oyo atali maye matali bilanga na baye basalaka na tata ya province Guy Badundu Ngidi, mokonzi ya Tour de Sol Agri, alakisaki bango maye makosala na Kongo Central. Experience oyo tozolinga to bango na Kongo Central, mais certainement avec adoption ya bakonzi oyo tokuti, toko étendre yango à l'échelle nationale. Kala mingi te, programme oyo ya 145 territoire ekobanda. Donc ambition na biso eza que tozala partie prenante en matière ya ba idée, hein, ya ba initiative na projet wana oyo kozala national. Ba bénéficiaire ya projet wana eza ba agriculteur, parce que en principe balobaka, on fait un projet toujours en fonction des besoins de la population. Biso tokozala likolo te, tosali projet mpona bato mosusu baprofite nango te. C'est comme ça que biso tokuti ebele ya baprogramme ya agriculture oyo esalema na terrain. So botali lelo, bomona eloko esalema asu te. Pourquoi? Parce que agriculteur bazalaki accompagné te, formation eleki ta mosusu moke par rapport ya développement. Et puis encore, baculture ebele oyo eza neti par exemple babiloko babenga bamafuku wana, agriculture se brûlise, ebebisaka mabele. Alors il fallait que biso toya po toformer baagriculteur na batechnique oyo ekosala, au lieu ya kobebisa le sol, mais des pratiques qu'on appelle des pratiques de régénération du sol, ya kolongola biloko nyonso oyo eza baproduit chimique, baengrais chimique, mais kosala bacompostière oyo ekoremplacer bafertilisant nyonso wana. Boloni bilanga ezali moko ya biyano ya lombango mpo na kolongola bobola na ndenge ezali kolobama na programme d'action ya gouvernement provincial. Oyeba ete société Tour de Sol Agri ezwami na mboka ya Kisantu, na territoire ya Madimba. Bino baye bosalaka misala ya bilanga mpe baye bosalaka misala esusu, bosangana na mosala eye matali bilanga mpo na kolongola mpe kopusa bobola mosika.